Mes chers amis, ma frère, ma sœur en Christ, ma maman, ma papa, ma léki, ma nanabiso. En tout cas, boyebi très bien en ce moment. Évangéliste Claude Kabundi Walesa, aza nakati apoto, aza nakati Europe, po apambola biso. Ayaki, ça fait déjà presque une semaine, toza na yawa. Dimanche, toza ki na yenastin. A Pambola qui bat à Paris, na bato bauta qui moi zinga zinga à Pamboli bango. Alors dimanche au le 17, tozana eli susu na kati ya Paris, na église na biso na Saint Denis, eza juste si maya gare ya Saint Denis, bon mona adresse eza affiché na émission nanga. Et après wana tozana Bruxelles, toki na Bruxelles na métro Belgica, to singi na bino nyoso boya. Balobi tanga souk et koki. Tokomi na mikolo asuka. Toya kokumi sanzambe. Bande ko boebi bien na fin de l'année. Mambe pas sa ki belé. Ba accident, mambe belé, kindoki, monta vandi kara koufi, ba AVC et tout. Ba maladie moko vraiment. Oya raka ka boye. Penza mouta koufi a kei. Alors tomi pesa nanzambe. Tokomi na temps de la fin. Baloba ki natanga suka makambo ebele ko salama ba faux pasteur ba obima ba évangéliste lokuta ba obima mais ya solo o ba ebinzambe pe ba obima bande ko to bengi sibino le 17 na Saint Denis de 9h à 13h sima ya gare et à partir à 16h ti to ebite soto suka wapi er nzambe o ya boalesa akotaika puissance nendinga sambela rabato simba rabato pour la fin de l'année binomoro bomona er ni to suka to ebite to sengi bino boya ba o baza ba malade baza na bandaku ba ko tambola te baza na ba problème o baza na besoin ko yoka liloba o ya nzambe ya solo to invite bino bandeko boya e pa musali ya nzambe o ya solo o azali ko délivrer bato o azali ko pesa bato parole ya solo ya lokuta te o azali ko bikisa bato o bato bazo sa ba témoignage na ye aza monko o bazo combattre ye. Mais nzambazo salakana katinae évangéliste Claude Walesa tokutana dimanche avant azonga kishasa bande ko to profiter to za bénédiction à fin de l'année. En tout cas to bengi sibino nyoso partout bozali o bazana ba Hollande o bazana ba Belgique pembeni bazana ba Liège ba o bazana ba Allemagne bande ko boya o yoka luba nzambe boya ko pambola ma pour la fin de l'année ata batu ba fingi ata batu ba lobi bo landate po Claude Walesa azali mosaleli o ya nzambe o ya solo boya mingi tokutana toza na bino longo bozo ma pamboli na kombo na Yesu nzamba papa Walesa abatela bino asunga bino na mandaku na bino toujours charisme balobi papa Walesa naye tout le monde est d'accord même bando ki baza d'accord bazo banga papa Walesa tout le monde est d'accord merci beaucoup à la prochaine toujours charisme